Kinshasa na biso réalité ya banaki réalité ya banaki réalité ya banaki no Buyukite buguyoka kaka Kinshasa na biso kin eleki partout KNB Kinshasa na biso kin eleki partout Kinshasa eleki partout mikolo neza bino pardon Jima sala yolo karata kate ya on a bien yo Jima mukende umela KNB kin eleki partout rien à dire toi na terre envié parce que kin eleki partout et losako liboso ambongo mosanto azate Céline Don Kardasha isongolo bizubai bana kin ke bana jako zape so kuta nango KNB Téléma qui chasse l'équipe partout. Jimmy Mukendi, Oumela, KNB, ko zape, te sokute nango check au Vandi. Abonnez-vous sur notre chaîne YouTube Kinshasa na biso. Bote na ba nyonso magazine na biso KNB za toujours wana pona ko informer bino. Pe pona ko lakisa bino ba réalité ya Kinshasa. La journée na biso ya mokona lelo pona koyebisa bino ke lelo ezalaki deuxième jour ya ba épreuve préliminaire examen d'état lelo na entendu mobimba ya RDC ko banana Kinshasa pe na 25 provinces esika wapi plus de 800 000 finalistes ba participa ki na ba rester strict ya ba geste barrière ndenge kaka gouvernement esengaki donc lelo ezalaki français oral pe bakosilisa lobby pona 3e jour na jury pratique le temps basé la 4 jours ya suka. Ministre ya EPST Willy Bakonga satisfait na effort ya gouvernement au esali po aneza la ne blanche te. Président de la République Félix Antoine Tshilombo azalaki na réunion na quelques bakondi pona kozongisa kimia na est ya RDC. Azalaki na réunion na quelques gouverneurs ya est ya République démocratique du Congo na bakondi mususu oyo batali sécurité ya mboka et longo na premier ministre. Président de la République à peine installé dans lieu de réunion après ce qui déjà annonce Oyo et Zali Kotelisake ba grande décision et sengeli ezwama na réunion yango pour na kosilisa insécurité na partie est ya République démocratique du Congo ndenge mokonzi ya mboka alobaki avant à lancer discussion moko Oyo et dira qui plus de 5 heures Oyo ba gouverneur quelques membres ya gouvernement au bazala qui présente conduit na premier ministre représentant personnel, il y a secrétaire général, il y a Nations Unies, na représentant il y a Banque mondiale, ba assista qui président de la République Félix Antoine Tshisekedi Oyo a zoaki déjà ba détail la situation nyonso lors il y a rencontre na yé avant na ba gouverneur il y a ba province wana Oyo ezali touché après ça qui ba orientation précise pour na partie est ya République démocratique du Congo ezwa kimia libela pour permettre na ba investisseurs ba ya pe misala nyonso ezonga normal na côté wana et ezala ki pe question ya ko réfléchir sur budget oyo ekotiama na échelle ya 2021 pour na ba besoin humanitaire oyo ezali très urgent. Nous avons compris que les questions de groupes armés deviennent récurrents, mais nous devons aussi casser ce cycle où il y a un genre de business qui se fait, où des personnes en sortent pour essayer de réclamer des grades ou des amnisties ou quoi que ce soit, et certains autres avantages, les problèmes aussi des tireurs des ficelles, et toutes ces questions ont été longuement débattues pour que chacun à son niveau puisse en porter et en prendre les responsabilités pour mettre fin et vraiment lancer la partie Est dans le chemin du développement. Président de la République a lancé déjà processus pour na kozongisa kimia na est ya mboka mais vi makambo mususu oyo et salemi mikolo oyo et sali de sorte que président a accéléré processus wana pe tozali ko espérer que na mikolo ezali ko ya changement ya makasi et ko salema na partie est ya République démocratique du Congo. Kinshasa et l'équipe partout. Nano Kivu ba leader ya ba rebelle ya FDLR Sud bazala qui neutralisé na FARDC na Ruchuri. Forces armées de la République démocratique du Congo, FARDC, ba neutralisé qui général autoproclamé Kagoma, chef de file ya ba rebelle Hutu rwandais,
ya Force démocratique pour la libération du Rwanda FDLR bar Rude lors ya ba violent affrontement na Bukombo pe Niabanira na territoire ya Ruchuru na Nord Kivu. Information epesami lundi oyo le 31 août 2020 na Pokwa na ville ya Goma na Major Guillaume Njike Kaiko, porte-parole ya armée secteur opérationnel Sokola 2. Major alobike ba élément ya FRDC na ba opération na bango oyo bazo sala mikolo yo ba kutanaki na chef de guerre oyo na batunaye bien armé. Après affrontement batunaye ba déposaki ba armée mais yé asalaki mutu makasi a continué ki kobeta masasi nde azalaki neutralisé. Général Kagoma oyo azali responsable oyo a remplacé Jean-Michel Africa oyo akufa ya ena yepe azalaki mokonzi kaka na même milice oyo. Major Guillaume alobi que armée et récupéré minduki ebele na ba munitions oyo ezalaki abandonné na ba rebelle pe bazongisi autorité à l'état na zone oyo milice rwandais yango e bandaki ko contrôler depuis octobre 2019. FRDC ba lancé ba opération militaire ya minene oyo ezali mingi pona ko éliminer ba groupe armé locaux pe étrangers nyonso na est ya République démocratique du Congo. Gouvernement a déployé qui 22 000 militaires na partie est oyo kaka pona koluka kimia. Kinshasa et l'équipe partout. Vice-ministre et enseignement Didier Bundibou a annoncé que mardi au 1er septembre, le gouvernement a organisé le deuxième jour de TENAFEP dans le territoire de Massissi et Sikawapi. Désordre Salemaki jeudi passé. Didier Boudimbu a annoncé mokolo ya lelo mardi 1er septembre 2020 à Goma que le gouvernement Nabiso Azokanisa a organisé deuxième jour ya test ya fin de titre primaire TENAFEP na localité ya Katanga na territoire ya Massissi na Nord Kivu. Place des écoliers oyo babomaki mokolo ya jeudi oyo eleki na attaque ya ba miliciens na centre de passation ya examen. Ministre de l'enseignement primaire, secondaire et technique a présenté ba condoléances na ba famille ya ba élève oyo bakufaki pe alobi ki akoluka moyen pona bana oyo barataki deuxième jour ya TENAFEP pe ba bandela examen ya TENAFEP na ndenge elongo bani. Monsieur Boudimbu alobi ki bana misatu pe bazokaki na attaque yango na période ya préliminaire ya examen d'état. Pona ba finaliste ya secondaire, vice-ministre ya EPST a rassuré que présence nae awa na Nord Kivu a bosanité pe akobunda pona site ya ngambu oyo ezala sécurisé pe examen d'état et le kanandenge ya malamu. Pendant que le gouvernement Nabiso aza sur place pe armée et les baté yakobunda pona komeka kosilisa insécurité na ngambu oyo. Selon administrateur ya territoire ya Massissi Cosmas Kangalo, chef milicien abengamaki déjà na appel ya président Félix Antoine Tshisekedi na mois de janvier pona koyeba kosilisa insécurité na ngambu oyo. Kinshasa et l'équipe partout. Beltesco na souci ya kosepesa kaka population asaleli bino bastilo simba na bakaye yao. Beltesco toujours na souci ya kosunga peuple congolais et surtout que classe ezongi donc ba memeli bino bakaye ya qualité supérieure pe bastilo simba pona kosunga bana na période scolaire oyo. Bakaye ya oyo ya Beltesco yango yeye déjà sur le marché oyo ezali cartonné toza na lignée na quadrillé donc eza A5 bakaye registre yango. Ils ont ligne quadrillé, il y a un magasin Beltesco, na Zandu, au bout de Bakaye, nous sommes tous allés. Il y a 100 feuilles quadrillées lignées, il y a 48 feuilles quadrillées lignées, il y a 24 feuilles quadrillées lignées, il y a 12 feuilles quadrillées lignées. Na Bakaye registre nion sur la qualité malam. Il y a A4, moi A5, tout beau sénateur, tout ça stylo Simba. Stylo Simba, il y a les stylo Mugato, Koué ici en haut, aux yeux en haut, en haut, comment. Vraiment Beltesco Mosungi Yamboka somba bakaye na bastilo oyo partout na République démocratique du Congo mobimba pena moins cher. Coaching na lingala eza programme ya sikaza kosalisa bino na masolo na bino ya business na ba développement personnel na bino pona kolanda yango bo s'abonner gratuitement na chaîne YouTube Jimmy Mukendi le coach. Tolobaki leader azali nécessairement décideur té azali nécessairement chef té mais azali mutu oyo apesaka nzela mutu bato alandaka mutu bato ayokaka. Pourquoi to lingi bato bakoma na leadership?
leadership ezali o mingi to monaka awa te d'une manière erronée na Kinshasa et que mutumo beaucoup mo benga leader en mouvement parce que azala ko l'orchestre, pas du tout, ça n'a rien à voir. Mais leader azali véritable mutu oyo après sa orientation na batumo ko boyebele et puis il est toujours au service des autres. Leadership to zalango besoin pour nous mener ba business na biso, ba projet na biso, ba entourage na biso, pourquoi pas communauté na biso. Vrai leadership et pe saranzela ya kitoko pe me marabatu toujours nanzela ya malamu. To quand biso to ba africain, tant ba parents na biso ba discipline na biso et puis surtout se comporter malamu, kaka ba même parents na ba fortifier biso, ba pe sa biso biloko malamu. C'est-à-dire exactement lokola leader azali muntute oyo oza kosala n'importe quoi tout autour na ye atiki yo kaka bongote. Mais leader ala kisaka ndenge ya kosala bokoza na musala mutu mususu ayebi ko komate, surtout na musala na biso ya journalisme mutu ta mususu ayebi ko komate mais alobaka comment article boy sala article boy. Mais un vrai leader yeboko simba bikinaye akobi ndenga komeli pe ndenga pesi bido nyonso bolobi bina yeno stylo na modèle nde biso to Rolanda. Un vrai leader ne s'arrête pas à donner des instructions, mais un vrai leader démontre et montre comment faire. Et puis vrai leader bah imitakaye la manière de faire naïe. Et sur le leadership et l'équipe makasi bah toi imiter la même manière de parler. Sur le ko progresser ko kene musika coaching na linga la yango coach Jimmy Mukeni azali wana pona ko servir bino d'une certaine manière parce que c'est très important. C'était moi Jimmy Mukendi, votre coach, pour vous motiver, vous booster, afin que vous puissiez devenir la meilleure version de votre vie. Papa soki okangi mwasi na yo oyo lingi obala na mobali mosusu okondima kobala ye to koboya ye bona na reportage ya Miti Mafuta. Basi ebele na ville ya Kinshasa balingaka lisusu kozala na mobali moko te ata alingi abala me okomona ye kaka na basheri na yango totunaki na bapapa soki okuti mwasi na yo oyo lingi obala na mobali mosusu okoboya ye to okondima kobala ye. Na oboya ye mpona nini kasi babane na mobali wa nga na yebi te me nasali mbongo mpona bala ye me naokute na mobali mosusu na olinga te napesa mbongo na nga ekende pamba boye mpo un jour lelo kaso na bali ye akoti na ndako na ngai biata biso nga naza te na nsima na nga akobenga mpe jeni wana ye mpe akoti alie mpe ntango mosusu oyo esengai mpe akolia ntango mosusu mpe damage mpe esengai kolaka se nini abimaki ye wana na oyebana nga te mais soki na moda mwasi oyo nga ake nakutela na mobali nakobisa su mbongo mobali te nakotikala ngai soki nakuti mwasi oyo nalingi na bala nakuti ye na mobali mosusu abimi na mobali wana mon frère nazo biso omoni mwasi aza neti kwa moto tozokumba te keno soki esili segment tokende osomba segment na wenze toya kotia to remplacer mosusu to renouveler yango te wana aza mwasi batiaka ye segment te soki abebi bwakisango esili zwa basubiso basi baza ebele ezaka ye moko te zokopana nakobwakisa ye mpenza nabwakisi ye mpe na nko esili basi ebele lelo bakomobunga likolo ya mbongo ozomona basi na eloko ezoboma basi ebele lelo okozala mutu moko boye aye na ye sérieux ase présente na ye makambo nyonso normal tout mais likolo ya kende oyo wana aza na mbongo alataka na ye bi amonaka ye propre abomi makambo nyonso abomi confiance akepesa epa baventure oyo akuna babasele baventure seti esili nde bavi na bango mpe babebaka bongo. Alors la meilleure chose na nga na conseiller bango eza ya kino qu'ils prennent leur temps à discerner ce qui est vrai et ce qui est faux et bazala na maîtrise surtout maîtrise de soi. bayebaka vie ezalaka moko vie soki ozomema ngo na baventure bakosala yo mpe aventure na bolingo yuma azalaka te na yange azalaka te ya motu ya koyebaka te yuma na bolingo azalaka te yange mpe na bolingo azalaka te ye ere moko boye akoya epa mwana mobali abuleke te nga na shini mwana mobali wana me mwana mobali wana mpe akoshina ye akoyeba place nini akoyeli te yango bana bandeko na biso bana basi batikaka lokoso ya mbongo nyonso wana eza lokoso ya mbongo azobeta koto oyo azwi eloko nini afutise nde nzoto na ye ozomonaka nzoto na ye ekobima nde échec mwana mobali akobénéficie na ye eloko te me mwana mwasi akobénéficie na ye eloko te
mais bandeko na biso bana basi batikaka presse na vie lombango museleketa leka wenza mbango mpona nini azalaka na mbango ebele. Donc eza eloko babengaka haute trahison esilis na obala ye lisusu te. Donc eza haute trahison na ebandeli alakisi yo bongo soki oboyi na yo olobi ke na avance ka na bala ye sai na libala vraiment okosambwa. Donc akobima sikoyo ya trop po ye alakisi déjà ke azala alingaka ka yo moko te avant obala ye. Da alakisi yo ke azalaka na posa basi ya mibali misusu avant obala ye. Donc même ata oche na ndako kozalaka na posa mibali yango ebele moko te ebele puisque ye azaka na posa kolinga bilingalinga. Donc tango alingaki yo moko liboso mutema na ye donc efandaki kimia te lokola azalaka moto ya bolingo donc akolinga kaka aya kovivre na mibali trop na libala. Donc aza mwasi akobala lisusu te aza poison aza plus que poison. boyoki ndenge bapapa bapesi ya vi na bango me tosimba mpe toyebaki mwasi abongaka na mibali ebele te. Donc bino bamama bomeka mpe kochange comportement wana. Bino mpe bapapa soki oza na mwasi oyo azotriche yo meka mpe kotala comportement na yo ntango mosusu comportement na yo nde eza kotinda ye atriche yo. Kinshasa eleki partout. Entreprises, institutions publiques et privées, ONG, partis politiques, commerçants, sachez que la communication constitue le socle de l'émergence de vos activités, produits, services et marques. La communication ne s'improvise pas, mais les méthodes et les stratégies de la communication s'apprennent. La Mouture ASBL organise la session de formation spécialisée en communication des organisations en 2 mois. Premier niveau, communication 360 degrés, les relations publiques et relations presse. Deuxième niveau, marketing marchand, marketing politique, conception publicitaire et gestion d'agence conseil en communication. Venez apprendre les méthodes pratiques de la gestion de votre organisation avec les formateurs hautement qualifiés et expérimentés. Est-ce que c'est normal dans mon mobile déjà collé mais c'est toujours mes parents ne va pas payer argent de poche. Bon on a un reportage, il y a Miti Mafuta. La plupart des jeunes garçons et les balingaka lisusu kosala musala te bakoma kozela toujours ba parents na bango ba pesa bango ba argent de poche. Complètement et c'est pesa ka bakino te oyo kutokutana kina bango boyoka ndenge balobi. Les hommes malamu po ba parents baza na vie faut basenga ba parents na bango faut na charge wana parents ne sera boti mwana ye faut azwa charge ya mwana lobi akoki kozala te mwana pe banokosenga te podi papa za esute ndetsa za vie faut senga continuer liango tima suka timu kolonda ba okokisa akei te za mabete poso ipara lelo azate mwana kosala ba charge na kosala ngoni suti mais ndeti lelo para zali tika mwana continuer lia ba asisa ba posa ki mwana ndenge zala papa la mwana ifa lia ba posa nyosa sisango ka azolia ponga para po para zali mais to pesi efo yepe ai ba komuka soki azoluka ntango soki eza mpe mwa malamu mais se abana kosenga para aire nyonso eza mwa mabe mais soki para azali fo mwana lia mbonga para na ye. Mais oui eza normal so baparent na ye baza vie afo senga bongo mabe soki ki apse abala là est comme déjà autre chose mais so baparent na ye bazali aza mpe na ndaka baparent il faut senga non wana eza mabe so ozali so 6 classe okomi dana baniveau mo fo koluka déjà fo kosenga baparent mpe so batangiso quand même mpo balia mpe na nsima na o so il est à kola il faut luka pour ça zo luka déjà bien pour la vie na yemo ko na conseil za nini so si ba para batangi sur ba peso déjà pas na vie ko que ça va on son il faut ça la dawa yo faut luka da ko ndeti benga na infirmier batangi singa na 6 classe na luka ko na ngamo ko na mona ko singa ba para oui na za na ndaka ba para mais ko singa ba ko na ngamo ko na mona ndeti za mwa soni na milukelaka na misombela o mingi mais ko lesa nga ba lesa na bombe o etanga miki mo ba miki na misale la na eda pe ba parents na ngaso ezali trop de chemin ezali au moins mutu moko attendre classe na ye bien moi sto mobali asibe na distinction na ye mais comme na temps azwa musala ti yango nde o mape moi père que ne ko ibeza te azoka côté ba parents na ye mais côté mususu ko ça ne jamais moi c'est atangi mobali atangi classe assiste na pe bon et c'est un peu impossible ko ça ma bongo te na mboka mususu mais vu qu'à awa et pas biso il est normal muta 6 classe a connait ka chemin bon conseil zaka que non biso ba to tangi ba classe biso ba to sisi ba licence na ba graduat mais ceux qui na domaine oyo 6 classe au monique musale zo ya te
mutu wana oyo esali ke non oyo lelo comme de licencié to comme gradué okope ko créer eloko moko nano en attendant na domaine aussi classe wana avant après avant eya mais olokata mwa eloko mo boye bando kokota oso vanyo kangi maboko o mone ke non o sala eloko moko te ça veut dire que non bato basisi ba classe bazana ba misala te oleke osoka kisuku e pa ba parents sala ka effort o créer eloko moko boye oyo kosunga yo na famille na yo eza normal te na moto oyo déjà sisi classe akomi na ta milukela pe na ndenge na ye eza na ta mosusu yake bato baya osenga akoma osenga bato boye te ezalaka bongo te ozali ya mokolo nitia place na yo lukaka ndenge bato nyonso tu bazoluka po totala na periode tokende elenge bakoma bakuluna bamiyibi bafazer mais babiyebi te ke oyo bazosala eza na kibilenge na bango te soki omimoni ke non ozokoka te odebre ata na bamisala ya komemaka bapusu otuniki ata pusu ozwi mwa mike omemeli mutu saki apesi mwa ndambu mpona nini mpo vi na yo ezala stable mpo so omemi vi na yo ya bisengasenga moto mosusu akoya opesa eloko oyo ekokani na yo te alekisi yo mbaa moko omoni teke okati vi na yo na katikati tokoloba te kosenga ezalaka epa bapara te kosenga mosusu ezalaka na bamaster omoni ke no okoperaka na masa na yo bien osengi apesi yo lobi kuna masa wana akoki esala kisi azwi biloko mosusu oyo ekokani kosala te apesi yo ke non lokola maso asenganga mingi vomie napesa ye nano eloko oyo nsima nango ndenge na ozwa ebele ozwi eloko wana oke oda ye donc ye nde moto abando s'avantage na place na yo moko mpo anini koinvite biloko akosengaka oza deya mokolo salela kimokolo na oza elenge osaleli ki elenge na o totika makambo ya bisengasenga okomi deja na age ya 25 ans 23 ans ozaka na ndako ya baboti olalaka na salon okipaka te ke vi na yo liboso ekozala ndeni moboto akolisi yo atangisi yo classe osilisi atiki yo oza mobali oluka mpe moye nini okosala vi na yo eza sutanke ovandelaka ye na ndako te yango nde conseil nalinga napesa bandeko na nga oyo basala makambo wana eza normal te batika eza malamu te na yo mwana mobali oyo deja okoli ozelaka toujours mbongo epa baparent na yo donc bajeune garçon bomeka mpe kochanger comportement na bino wana bino mpe baparent botika koencourage bana na bino soki oza na mwana oyo deja akoli lakisa ye lolenge ya koluka mbongo mpo balobaka ntango baparent baza na bomoi mwana yeba mpo ya kwanga Kinshasa eleki partout. Réaction na yo papa soko yebi ke mwasi obota na ebana abali patron na yo kotika musala to ko continuer. Reportage ya Hervé Zaka na Graciana Ndaka. Magazine Kinshasa na biso to salaki réflexion kotuna na ba papa soki okabwa na mama ya bana na yo eke oye ko retrouver que abala patron na yo papa okotika musala to oko continuer musala. Vina ya mwasi alinye vina ye akina kota na besika ya bien. Koyo ngape na zana mwaete nazosala masala nanga kayo yango wana ya zofuta yango nde na ovivo notika masala ete na kanisa ya no moi c'est zala so ndenge ni mais zala bongo mais no continuer nanga masala nanga ya tikala na mobile ne so pe na lobby na lungwe so pe na lobby na sala eza volonté nanga wana pe sala bien pété so bo mona na moi c'est ndenge bozalaki donc esimba lesute makila oyo tosangisa deja tobimise deja makila mais so tokutana lisusu boye donc esimba lesute epesa soni bon en tout cas mpona ngai na kocontinue mosala te na kotika mpona nini basi bazabata bozoba efika yebinga naza patron naza travailleur ye abali patron na ngai abonosala makambo oyo ngai bonosepa nango te bien sûr toboti bana yoko yeba toboti bana bonosala kotinda ngai n'importe quoi epenga pene bana ko supporter ba choc wana te raison pour laquelle na kolongwa na ngana ke côté musu na ke débourer soze oteka ta cigarette be mai na tek mena mona ka bango te côté osabo lingo na bonga na za na mona ka te côté ba osama na personne zo mona isala mabe raison pour fana longwa na ngai na ke lu comme ça côté mususu mais ko vana ko na mona buzoba wana po mwasi amuta misiki donc comme no pakola buzo à chaque fois sombera ngai loko boy sala boy o mulga yo mulga sala bien te comprendre
c'est ça. En tout cas, ça n'a pas mon tabou. J'aimerais mieux que Nalongwa, là comme ça hier. Nalongwa Msalati. Pour naotala nanu netozana patron na patron ngai en tant que nazapi responsable na kati entreprise wana nazozo mo ba avantage à partir ya mungu wana ezosunga ngai nafuta ndaku natangisa bana tant mususu déjà so na bala mwasi mususu bon wana relation na bango na patron na ngai na occuper na ngai te na occuper la ngate po naza travailler po ata nazu musala place mususu pe bako tinda na bango ngai po yoza travailler mais nga tuka na musala na ngai na otika te na continuer na musala na ngai parce que yango de mutu ezo sunga ngai ezo futela nganda ku yango de esa yela ngaba makamu na ngai mama bolingo na bango kuna waneza bango etali ngai te iyo ngasiko so natiki musala po azalai mwasi na ngai eke nazongi ndako nazo souffrir na don nazanga telo wa kolia likolo bazwa na mutu dia tokabwana kala ngai pa na ngai sala yelo moko te na continuer musala na ngai so bango mo balo so mwasi mo alobi ke balo bolongola na musala po azalaki baye aza papa bana na ngai so patron na ngai longolinga na musala wana na longwe mais na propre volonté na ngai na otika la olongo te na continuer musala na ngai kitoko na osala musala na take na ozo mwa muke na ngai patron zo futa ngai na ko se contacter na opo esunga na vie na ngai en tout cas ngai na olongo musala te na otika la musala na ngai na continuer na musala na ngai balobi après divorce la vie continue et alors waneza vie na ye côté akendaki ngape naza na vie na nga côté na tikalaki na ko bebisa musala te pour na makambo wana donc pour nga vraiment là-bas nga na continuer chemin na ngai pour na kati motema na nga na ebe logo nini na boyelaki ata lelo naza na mpiaka okepte loko wana na comportement wana za na ngo ati lelo donc mone ko aboutir na rien donc côté kendaki na kotika ye na vie na ye nga na tracer chemin na nga c'est ça. Bapapa boye bakozana na mitema minene po ata omoni mama ya bana na yo akoma mwasi ya patron na yo ndete tinda yo oboma musala donc soki olingaki na bolingwa solo olingaki te osundola ye na bana tika ye asala chemin na ye peut-être azalaki mwasi ya vie na yo te. Kinshasa et l'équipe partout. Abonnez-vous sur notre chaîne YouTube Kinshasa na biso. Mozala ki ebele ya kolanda magazine na biso KNB soki bosepela ki na édition ya mokolo ya lelo. Tika topesa merci l'équipe rédactionnelle na biso mobimba. Hervé Zaka double pour moi azala ki na sima ya caméra Nathan Sieta na réalisation pe na coordination ya Jimmy Mukeni. Kaka ndenge to message ko botika la toujours scotché branché na chaîne YouTube Kinshasa na biso. Kinshasa et l'équipe partout. Magazine Kinshasa na biso réalité ya bana ki réalité ya bana kino